Tala bota la bino kondenge ba comprimer yangoyo. Eza ko bimala kati ya fufu. Na kansa yo. Yangoyo bolo bakeo tozo bwaka na kati. Comprimer mususu pe yangoyo. Yangoyo ezo bimala kati. Yangoyo. Alors to kotanga nombre ya ba comprimer. Oyo to bimisi na kati. Donc, très bien que alors to za batute. Nzambe ye moko nda yebi. To za batute. Tala, botala, botala na kati ya ngomo. Ezali awa. Yangoyo tozo lokota. Ba comprimer mosusu yangoyo pe tozo lokota. Bar yango mosusu pe yangoyo tozo lokota. Kusha telefone pembeni. Pour cela, tu sengi que vraiment pour to vivre en tout cas. Tozo deja ba kufi, tozo to kufi. Onde to sengi na migration. C'est possible, va bloquer douane, na makambo nyonso oyo eza kouta na Rwanda. Ok, ça va, merci. Donc, contenant nous, tozwi na kati awa ezali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.